balandi na biso ya Pierre Jeté biskanye so bozali na pesili mbote na pesi papa mukolo cheni oyo papa bene kabatu mbote mingi pe merci ebele pona volonté na ye ya ko pesa ngai ngonga nyonso po tosobola na bino nazopesa mbote na bao ya ngai vraiment oyo tomona na kateme tokomelaka boza na mitema nga pe na mitema na bino pe na mitema na ngai nazopesa mama Chantal na Darmak na papa Richard kabasele mbote mingi antoka bisika bozali nzambe pambola bino nazopesa mbote na ngana mama femme sage bâtisse à maison mwana mama na ngai vraiment ebengolioni na bonne précisément vraiment na bonne vraiment bisika zali nzamba mona ye bango bavandi na mboka ya Allemagne nazopesa mwana na ngai moko vraiment nzamba pambola ye mama Claire aza toujours en Allemagne précisément na bonne na papa mobali na ye mobali munene mbinga molayi papa kalamba nzambe amona bango nzambe akanisela bango vraiment balani na ngai nyonso vraiment awo balingaka ngai balingaka kolanda ngai pe koyoka oyo tosololaka na bango ebele bakomelaka ngai pe nazwaka pe nazongisa kadino na ndenge ya lisolo pe kote ya ma lelo toza na sujet ya bana tozoloba na bana lolenge nini tozoloba bikoma ndenge tokoki kokarde bana na biso ezali témoignage monene oyo ezoleka bamosusu bamoni yango te me bamosusu bamonaki yango lolenge satana azobebisa bomoi ya bana oyo tozobota azobebisa avenir oyo ya biso ya lobi na nzela ya mabe yango lelo lisolo tokozala nango lelo yango wana na bosani te ya mushiya vraiment na Bruxelles nzambe amona ya na ngai ebele ya koloba eza te nzambe ye moko ayebi lisolo ya bana ezali lisolo nini nayebi ebele bakomitungisa eza témoignage vrai oyo ezoleka na bomoi ya bana na biso nyonso bandeko balandi ntango tozobota bana baza bénédiction nzambe oyo apesaka bato bana ayebi na mokili oyo ndenge toyeboyi eza eloko moko te oyo bakombataka lokola bana te ezalaka biloko mibale mariage na bana okoki kobala libala ya malonga me mpo omona kaka mwana ekomeli yo mabe okoki kovanda epai na bino mpo obanda pasi omona oboteli bana kaka epai na bino wana obanda boye likamba oyo babali mpo bazwa bana eza pasi me yo ozwi mibale ozwi bana ozwi na libala opambolaka nzambe mpo nzambe aza monene lisolo ya bana na témoignage oyo bandeko ezali koleka na batémoignage ezoleka na baeglise vraiment biso mpe tozwaka baka wana ya bato baye bazolekisa bana bazoloba makambo mpona kolekisa ke satana aza mayela mabe satana aza nani aza motema oyo ya bato baza nango eza na bato mosusu bazalaka na mitema mabe ya faso moko okoki koimagine te yo omoni kosali eloko te me ye akaniselaka yo kaka mabe alingi komona yo pe te yo soki oboti ya yo mwana ezopesa ye kakanda meme voi na yo ndenge tozoloba boye alingi komona yango te ezopesa ye kanda ezopesa ye pasi otuni likambo nini oza na eloko mpe osali ya mabe te me ayini yo kaka bongo na mokili oyo toyeboyi okozala na libala na yo oboti bana muntu mosusu mpe asepelaka te ayini azoluka yo butu moi yo mpona oyo ozoyeba te nzoko oza recherche bazoluka yo tokotela wapi tosalela ye nini mpona nini ye aboti mpona nini ye aza na bana mpona nini aza na libala me yo ovandi oyebi eloko moko te yango tolobaka mikolo nyonso te tobosana te tozala na babolongo na se toluka kosala malamu mpo malamu na biso ekomema biso na malamu soki tozosala mabe ekomema biso na mabe okoki kosala mabe lelo nyonso ozosala bato omoni kaka eza malamu me yebaki esuka okomona kaka oyo ozosala na mariage ya bato kokotana kisongisongi na bana bato kobebisa koluka gauche droite mpona kobebisa bato kosala makambo nyonso ya mabe na mokili oyo toye na bino bande tozala na mayele tozala bana nzambe ya solo baoyo bazosenzela avenir ya bana bazosenzela avenir ya mibali na biso moko tozo na kati ya makambo nyonso wana témoignage oyo eleki ezalaki mama moko na mobali na ye mama azalaki diaconesse papa pasteur
bande kubitumbe zaka ke oyo sambele kata na ba pasteur bazaka kana ngo yo ko kende okimele pai na ye me yeza na bitumba na kata ndako wana oyo yo yebite yango bisonyo se foto ye balikambo ngo pasteur na diaconesse mama wana azalaki diaconesse muntu oyo apria ka nyonso azalaki kokamba pe azama mama moko vraiment azali lokola mama nyonso azana activité akati ya lingoma na bango papa pengenga moko pasteur baboti bana na bango bazaki na mwana na bango ya mobali mwana wana azalaki na étoile tellement bato bayebaka biso to miyebite okoki komona bazobundisa yo moko lobi eloko nini ngana asali naza na eloko te mpona ne bazobundisa basi bamoni ke oza na eloko na kati na bana na ono basi moni ke mama oyo akozala bien papa oyo akozala bien babandi koluka yo koto na koto epo babebisa étoile wana mwana na bango ya mobali abotami na bana basi ye mpe mwana mobali azalaki na bana mosusu pasteur wana na mama diaconesse bazalaki couple moko bien basauve pe mwana na po bazalaki kosambela mwana akei na nzela ya baninga totalaka bana na biso na classe ntango bazoya ere moko ozwi mpe bakaye ya mwana okontrole nanu otalike biloko nini ezao ere moko ozolandisa otika kaka teke classe na baninga na baninga mosusu makambo azokoma ba Facebook ba makambo nyonso ere moko bwaki biso ozokontrole mama bavandi na mwana 10 ans mwana akoti na misala mabe mwana bandi mayele mabe mayele mosusu eye na ba journaux eye na ba bisoro na muninga abandi ko inisie mwana na mayele mabe mwana akoti na mayele wana na âge 10 ans mwana bandi kokoba abandi kokoba mama na papa baye komona réaction ya mwana na kati ya ndako balobi non mwana kozala boyite mwana azomake bato nyonso azalaki na grande sœur ye soki amoni kaka ye kanda mbala moko ifo asalela ye mabe bato nyonso ye ezalaka age puberté boyi na boyi nzoka ezalaki bongo te mwana aza koti na mayele mabe ya munguna oyo alukaka biso butu moi na ningaka kotanga te mpo ngai naza mpo nasalela ye publicité te mayele wana ya mabe mayele moko oyo ezotungisa bato oyo ezalaka mayele ya malamu na mayele ya mabe bandeko balandi tokenda na lisolo mwana akoti na mayele mabe abandi kosala misala na kati ya ndako mama bazoyeba te bazoloba kaka mwana eza mwana oyo yakomi boye ndenge nini me bazalaki kosambela bongo yo osambelaka ta te soki bazwi mwana ome bakosalela ye nini yango wana tozolobaki mabolongo na se toujours kobelela nzambe oyo yapela likolo na se mama bazokoba na kobondela ere moko babondeleli mwana ere moko basali boye mwana azokoba ta mwana akokisi 18 ans afongami mwana mpenza balesaka ye misunya ya nyama nyonso ya makasi awa aleli ye moto ya liboso nyoka banyama nyonso ya mike balesa mwana biloko wana na mikuwa ameli na nzela ya bakamarade bato bamemi mwana na nzela wana bakamarade wana na nzela ya banguna oyo balingaki te papa wana akoki kozala na bana oyo balingaki te bango mpe bakozala na ndako oyo balingi te bato mpe bakozala bien bazoluka biso motu moi balingi te yo oseka baoyo balinga kaka yo ozala loboko na litama yo ozala ya kolela wana ye prote kuna azosepela yo ntango yo ozosepela ye azolela ye alingi te balukiluki ndenge nyonso na bakamarade ya mabe bakote pa mwana basi bamoni etoile ya mwana bandeko etoile na biso nde bazobundisa yo soki yo oza mwana nzambe bazobundisa yo te kosepela te il faut babundisa mpo yebeka bazosambela nzambe ya solo mpo nzambe na biso moto oyo aza na nzambe ya solo akozala na kimia te oyo alobi ke mokili ekopesa bino kimia te bongo yo okozwa kimia oza mwana nzambe te oza na ka ya mayele mabe oyo okozwela yango kimia mais soki yo oza mwana ya nzambe okobundisama bandeko balandi kokamwa te me nzambe aza wana alobi bakopesa bino bitumba oyo ekoleka te nyonso yo okolonga telema mama azalaki pasteur mama diaconesse na papa pasteur bakobaki na kobondela mpona mwana akokisi 20 ans mwana akomisi oyo misala ekomi komonana ere moko bavandi omoni mwana abandi kotoka ntango mwana azotoka bandi kokwanza ntango azokwanza nzoto mobimba evimbi omoni formation ekomi lokola lion ata ekomi lokola nyoka ere wana tamba lobike yo zanani okosimba mwana wana te makasi akosakana te bisika bazala kofutela bazobenga na bango mwana azosala badeka ya minene na tata na mama bazokoka mwana na bango te
mwana komi na puissance moko ya mabe ya mayele mabe ya muyini oyo alingaka bato baseka te mwana azokoba na mayele na ye ya mabe wana ya muyini satana wana mwana azokoba mwana ekomi koleka mama lobi na kosala nini papa lobi na kosala nini mama lobi malamu natika ata libala oyo mosala nini nga na ye kosala naza na kimia te na mwana biloko evimbi mwana na nzoto ezolakisa lokola basini moko boye awo lokola serpent awo lokola lion eza na basini nyonso ntango azokwanza ezovibre makasi air wana mwana akokozwa ata eloko ya makasi azize moto sans kotala nsima mwana azangi mawa mwana komi na motema moko bandeko oyo okoki koloba te bazokoba na mwana wana basiba mwani mwana mongongo kitoko mwana malamu satana yaki na mayele na ye ya mabe apoze likolo ya mwana tala bandeko balandi mama na papa babundi ti baye koluka délivrance ya mwana basaleli mwana délivrance ya somo délivrance moko okoki kotala te mwana sanza biloko moko okoki kotala na miso mibale te mwana moke mwana bandi kolela mwana lobi nini oyo na nzela ya bakamarade na nzela ya classe mwana français na monoko mwana kolema monike baza na vie ya bien ke bakamarade ya bien mutu nyonso baza na bana na nzela ya classe oyebi te yo bana ntango balingi bakende tya loboko yebisa nzambe ya bangai tya bilembo ya makila ya jésus christ bango baza na biloko mosusu bapesi etya na chemise bomba yango nzambo ya solo babombaka ye te nzambe ya solo amonanaka mutu nyonso azosambela mutu nyonso efo amonake mama oyo asambelaka mama oyo aza mutu ya nzambe me ye nzambe tokomi kobomba oyo na baposhe oyo na bakati ya chemise wana eza lisusu nzambe te ekomi mayele mabe po soki mutu aza na mayele mabe okomona ye te eza na kati na ye ezolakisa kaka na misala oyo ye azali kosala bandeko balandi tala mama wana ndenge asufrira mpo bayebaki mpe nzambe wana atiki bango te aye kokangola mwana na bango na age ya 24 ans mwana azwi délivrance bandeko balandi mwana yembi mama azolela mama alobi nakima libala nakokuki bitumba oyo te ene na ye ayebisi ye mama ozokima mpona nini telema yo oza japonaise na kati ya eglize telema bamama totelema mpona bana na biso mboka mutu nyonso mboka eza na mibeko na bango eza na makambo koko na bango bageraka mboka wana na biloko na bango bageraka nango mboka wana bozala na distraction te botala bana bazobeba biso na nzela ya internet bana bazobeba biso na nzela ya bakamarade na nzela ya ekole bana bazobeba biso yo okufeli kaka na kosala okotala makambo mosusu otala yo okufeli ordinateur na kosala na makambo ya mbongo mais tala avenir na yo ya lobi ndenge bazodétruire yango nani oyo akoya kosunga yo ntango kozala mokolo ozokoka lisusu te kaka bana na biso oyo nde bato bayaka kotombola mpe kosunga biso na bakoko oyo bakobotela biso bandeko totelema tala mama wana azalaki diakonesa mosambeli monene na alinga boye libala me yo wawawa atake nzambe boye otangaka kombo na ye te yo misala yo moko olobaka bato bazosambela baza kaka boye bayekaki koluka kolia telema mutu yo akokoluka kaka kolia na kosambela oyebi ntina yo azosambelela te ovandi na mayele na yo ya mabe wana mpona kobebisa bana bato oyinisie bana na yo okomi kokenda bana na yo bakomi kotambusa bana mosusu oza na mwana na ndako mwana azosala bamakambo ya minene yo mama ozoyeba te yo papa ozoyeba te oza mama ya ndenge nini mama kolala te mama na ngai telema tala likambo ya bana délivrance wana esali biso somo oyo baiti mosusu bakomona ezolekana témoignage monene ya somo na lobi mpona baoyo mpe balandaka te ke bayoka mpe bazala na moyen ya kotala bana na bango bana baza mapamboli minene moto soki te aboti na mokili oyo azalaka na susi ya tongo tipoko moto soki aza bien te akomitungisa na ndenge nyonso me yo bapesi yo bana oyo okoki kotala yo bapesi yo bana oyo okoki kosenzela butu na yo na mobolongo na se butu eza na ngonga bamosusu baza na susi bamosusu baza na botu deni bamosusu bakei koloka me yo bimo na nzambe mosala na yo nini ya biso tolekisaka na mabolongo pongi esili otelemi obandi koyebisa nzambe kombo ya mwana moko na moko papa makila na yo ezipa papa na ngai kotika ngai te ngai yo na mibwaki na makolo na yo ngai naza na ye mutu mosusu te naza kaka na bobele oyo nzambe naza na singa na loketu ke kobatela bana te naza na pusiere ke na kotyela bana babatela bango te kaka yo mutu opesi nga bana batelela nga bana na ngai
olobi maloba na yo otiki bana na yo bakei classe baye otali bana na yo osepeli okomisi mpe nzambe okomona kaka ke okolonga mokili oyo na misala na bango na nyonso tozali kosala bozala mpenza na mayele témoignage oyo vraiment il faut esunga bino na makambo tozomona eza makambo ya minene bato baza na mayele mabe bandeko bato balingi bato te akoki koyina yo oyebi te kaka yo ozolia na ye na ndako wana ayini yo alingi yo te ya yo likambo nyonso kaka mabe osala boye mabe bana na yo baza kaka mabe yalukaka kaka problème na kata ndako na yo aluki kaka asala nini batalaka baetoile ya bana tozobota bana muntu asamona etoile ya bana akomi kogere yango po apebisa meme jésus christ ayaka na mokili oyo etoile na ye bamonaka yango baboma bana mosusu epa herode kaka mpona etoile ya jésus bato oyo bakendaka mpo batala jésus nazaret bakutanaka na libaku wana nzambe abomba etoile wana bato wana baluki etoile likolo ezalaki komonana te moma nzambe aye kobimisa yango ye nde nzambe tout puissant me abombaki bongo biso na yo na ngai banzete ya bikauka oyo tokoki kosala nini bandeko tozala na distraction te totelema mokili ekomi mabe bazobebisa bana bato bazosalela bana mabe soki bokolanda bomoni mwana wana faso mwana wana aza na nzoto okoki kotala deux fois te mwana moke mwana kitoko batali boye babebisili ye mwana bandeko tozala mayele tokangama na nzambe totika distraction kaka nga nayebisaka bino ke longola nyonso lolendo mbongo makambo nyonso zuwa na yo tikela ngai nzambe na ngai nakoloba ata ye ata yo te mpo nga nayebi ke naza na nzambe na bomoi oyo asalaki ngai nazala boye bongo nakowele nini na se ya moyo oyo tobondela nzambe na biso asunga biso mwa ngonga moke tozali na bomoi oyo eza ngonga moke ekoleka nango tozala mpe kotika mpe makambo ya bien batali tala mwana mama kikangi tala mwana mutu kingangi akoli na edikation ya malamu aza mwana malamu asali foye na yo ata na mutu na yo na se ya mabele nzambe mpe akosepela mpe kozala na distraction azobebisela yo mwana azosala misala mabe na kati ya ndako na yo yo ozoyeba te mwana ye azoinvoke na kati ya ndako na yo mama ozoyeba te okufeli pongi bamama tolamuka nzambe na biso asunga bino asunga mpe ngai mpe naza na bana biso nyonso tozobunda mpo na bana na biso nzambe asunga biso pesa biso makasi ya kotelema mpe kobondela mpo na bana na biso ya kotelema kozwa autorité liboso ya bana maloba oyo natindi epai na bino moko na moko atali ayebisi mpe moninga mpo nzambe na biso asunga biso encore toza kaka na chaîne na biso pierre legete oyo mama josé azali koloba epa papa bene kabatu ye nde apesi biso ngolu oyo mpo tomonana mpo na nini tomonana te toza bato toza nyama te nzambe vraiment asunga bino apesi bino mbote vraiment baoyo nyonso bazolanda ata na chaîne oyo bazolanda kaka tomona mama josé nzambe na ngai azala nzambe na bino akanisa bino butu moi azala na nyonso oyo bozoluka apesa bino yango apesi bino merci ciao.